situation oyo erumeli kasi po yaya wetango ekoki totele mayo pamusa maina misu okati sangambo de notre rive il est temps de chercher l'éternel et de passer de la souffrance au pouvoir. Mbote bandeko balandi ya Partol TV zanga esusu moninga na bino mama ebo akadina yeli susu topesa na mayele ya kandike na lobaka ete vraiment lobi to yeba kite to zwa ki mayele libanda na batu wa mokili emema ki biso na nzela amala mute to sala ki ba fosa fer mingi yangwa nanga indeko na bino na mizongi na wabia ya to zonga kati na yesu pamba te na za moko moninga na bino na zonga ki kati na yesu na zwa ki solution na komo na yesu ndeka na lobaka moto azali na pasi ya bokono maladi oyo zali nango yende akopesa yo mayele ya malamu ya kisi oyo komela pamba te ye alekaki esika wana na komo na yesu likanisi atopesa mayele ezwami libanda te na zwaki yango kati na makomi soki totali na Matthieu 12:28 ezali kokolobela biso tokima na lombango makomi elobi boya epai na ngai bino yonso oyo bozali komona mpasi mpe bolembi na mikumba ngai moto na kosalisa bino na ngai moto na kosalisa bino po bokoka kovanda na kimia yatika na yebisa yo lobi toyebaki te tolukaki kimia na batu ya solo tovandaki na kimia te ya likambu na yo kokende pa ya moninga oyebi te mutu oyo oza kosenga ko confiance mutu oyo aza kobimisela sekele me soki tozongi na yesu nde tokozwa kimia mpe tokozwa moto malamu akobombelaka biso sekele butu moi mpe akolukelaka biso solution na kombo na yesu kristo nzambe apambola bino ya solo baninga butu moi mpe bolembaka te kopesa masolo bokoba ya yaso naza kobima eza mpo na bino nalobaki topesa na mayele tokobomba te basolution na biso ezalaki na nkuku tobimisa na basali na nzambe tozongi na koyoka basali na nzambe pamba te monoko maloba na bango nde ezali mbala moko eza kowuta na bonzambe ya solo tobimisa sekele nyonso toyebisa basali na nzambe baposa na biso nyonso nde bapesaka biso biyano na kombo na yesu kristu yo mpe moninga omoni ete ezali na yo mpasi ya kopesa ngai histoire omoni okoyi koya yaka ya ya plateau ezali plateau ya topesa ya mayele ya solo esalami makanisi oyo nazwi yango eza mpona biso bana na bapapa bamama na biso basali na nzambe bapesaka biso biyano na kombo na yesu basali na nzambe tozali mpe na posa na bino na kombo na yesu mpona kopesaka biso biyano na kombo na yesu kristu yo moko mpe ndeko oyo omoni ete ebongi na ngai kobenga na singa ya yabenga tokopesa mayele na yesu na kombo na yesu toleki kopesa bapapa na biso mikro liloba mpona presentation boyeba nani oyo toza kokonfie banani oyo bakoteya biso bakopesa biso biyano na basusi na biso mokolo ya lelo tobandi na papa mbote papa mosali na nzambe mbote mingi mama kadi je me présente je suis l'évangéliste David amen mama mbote mama kadi napesi bino nyonso bozolanda biso mbote na kombo na yesu ngai naza servante de dieu mama mukwale mba blondine naza na savini sur orge mama napesi yo mbote na kombo na yesu merci mingi kombo na ngai mama keren nazali messagere ya krist navai na vie neuf le roi bopambwama na kombo na yesu kristu vraiment epesameli mosali nyonso te kodeplace mpona apele ya biso bana ya solo vraiment eza bolembu vraiment komikitisa nde vraiment etindi bino mpona koyoka mawa biso bana toboyi kobima libanda na tokomi kati na mayele na biso kaka ndenge tozalaki kokoba toluka kobenda première église na biso ekoma comme première église des apôtres toza na susi mangomba beglise na biso biso bana ekoma ekoba comme première église oyo nzambe atindelaki bapôtre ya solo tokobaki na masolo nango toye lisusu kokontinue me awa tokokontinue kati na singa ezalaki lisusu na telefone ndeko mama mosusu azalaki na susi na ye alingaki kopesa kati na basali na nzambe mpo na mangomba na biso biso nyonso susi mpo na nini mangomba ezonga moko tokoma première église l'église de l'amour biso nyonso tozala na bolingo na komo na yesu tozwa mama na biso na singa allo bonjour ndeko mama nzambe apambolo na komo na yesu ya solo ozali na lisanga ya topesa na mayele vraiment olobaki te yo ozali na lisolo na yo okopesa yango direct na basali na nzambe mpo bayoka yo posa oyo tozali na kobi mokie mpona yebisa yo ke mayele na biso ezali mpona kobongisa mangomba mpe beglize lisanga ya bana na nzambe tozonga na lokola première église na moma des apôtres donc opesa lisolo na yo bapapa bamama bazali awa bakolimbola na eyano na yo na komo na yesu kristu
Amen, amen, amen. Nandali, maman Boko, oyo alandaka pe émission na omingi. Nandali na posé question nanga oyo epa ya basali nzambe, évangéliste pe azali wana. Nandali na tuna pena ba maman basali nzambe, pona nini social ezalaka na église te? Service social. Ndeli to bona ndeli basali ba social na boko sunga ba bola. Pona nini église ezala service social? Est-ce que on peut répondre? Amen, ba papa, mama basali na nzambe, boyo kikolela mama, susi na ya lingi kotuna, kati na mangomba, pona kubongisa mangomba na biso, atuni pona nini sociale koi kozala, kati na mangomba na biso te pona kosunga, baningo basali kati na kokokate na kombo na Yesu Kristo, maloba ezonge pa ina bino basali na nzambe. Merci beaucoup mama Kadi pona motuna woyo. Ngana on répondre boye. La première des choses, c'est parce que aujourd'hui, l'église est mal organisée. L'église est très mal organisée. Si l'église est bien organisée, sociale et cofanda sans problème. Donc, en fait, en gros, parce que c'est au côté de l'organisation, et ça moulaï. En gros, l'église, aujourd'hui, dans l'ensemble, est mal organisée. Donc, moi, je m'arrête par là. Sauf au pressing à temps, on a développé. Mais, pour la réponse, bref, l'église est mal organisée. Amen, maman, les cantines, nous avons commandé à la maman pour la sociale, pour la sociale, pour la sociale. En tout cas, ndenge papa outi koloba na pesi merci na question oyo nga la zo pesa réponse par rapport ya biso ndenge nga expérience na zo vivre aujourd'hui. S'il n'y a pas de social ailleurs, c'est parce qu'il n'y a pas d'organisation. Biso, on a mis une organisation en place. Moi, au moment où je suis en train de parler, il y a une organisation, une église, Bissot, Tozale, si comme moi je suis en train d'œuvrer, Tozana service social. Cela veut dire que tu récupères un cabas d'arrêt alimentaire à Carrefour et on donne aux gens qui ne travaillent pas. Bato basa la kate bazoka gratuitement. Donc, na ebisi na administrateur, ata la bao basa la kate bazoka gratuitement. Bao basa la kaki que ce soit, il faut au somba. Donc, on a mis un service social. Bato basa na place à kola la te. Tozo kipe bango, tozo la li sabango. Bato basa na bilamba te. Tozo luka, tozo pe sabango bilamba. Na fin du mois, moi 10 euros, moi 20 euros, pe bazo zoa. Bato basa la ka, en tout cas, il fait de leur mieux, basa no kipe. Mais vraiment, s'il n'y a pas de social, c'est parce qu'il manque d'organisation. Quand on fait le social, normalement, social, il faut être à la peau. Et ça, quand question il y a organisation, question il y a administration. Et ça, il y a quoi compliqué. Pour nous couper ça, moutou, lipa, kouan, amade, sou, foufou, et ça, les kamouka, il y a organisation. Donc, on a essayé de s'organiser pour te prendre soin. Il y a vraiment, il n'y a rien. Et Dieu nous fait grâce aujourd'hui. Social, ils ont marché très bien. C'est vraiment question d'organisation. Amen, pambola mama Karel Maele ni ko ko pesa na kati na mama na susi na ye ya solo na ye. Merci mama Kadi pona question de auto poser ngai ndenge kaka mosale basai na nzambi bale ba uti koloba wana vraiment na ko souligner une chose parce que ndenge évangéliste auto koloba bi ke église za mal organisée, c'est-à-dire biso surtout biso église biso ba africain. Mama Blandine nzamba pambolo soki na église na yo bozana social. Vraiment félicitations Zamba Pambolo parce que la majorité église des biso ba congolais chrétiens a wana mboka Paris biso social na biso to yebika soki muta kobala soit des exemples hein social muta kobala nde social et télémiki ko lamba bon na yebite hein parce que na ki okota fin forte na biso ki social kuna pe caisse moko ezalakake le lope mutaza pe ne lo côté ke o mutaza na problème ke social efungola caisse be pesa na yebite mais nga na yebike par contre est-ce que ba semé ki nga bazana église ke ba kene pa amindele. Na mona bango chaque dimanche mona memi moi 1 kilo ne aloso tamo sa memi 1 kilo ne sucre nga biboke na ngwa pe bitete okena ngu na église parce que bazana depo la bamo amunene batia kaka ba sucre ba loso biloko kolia kwa parce que ndenge yaka na nde batu ba yaka na église ba musu bazana biloko kolia te bo ba sans papier bazana pe na lo côté le église si la ka na sima batu wana ba mataka kuna likolo ba kenda ozwa biloko ozomona ndenge kaka ndenge mosala nzambe évangéliste alobi qui est mal organisé surtout na biso église ba congolais maman Blandine chapeau en tout cas toza mal organisé nde yango wana mal organisé. Amen maman mosala nzambe kolo apambola yo maman oyoki ya nona yo vraiment amen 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 merci.
Tokobi na maele na biso na kombo na Yesu Kristo ya solo nzambe apambola merci bandeko ya partol ndenge na lobi bandeko nzambe apambola bokoba na kobenga sokli solo ezali bolemba te bokoba na kombo na Yesu oya monya ko ikobenga aba numéro eko afficher en direct ezali wana yope moto lingite benga continue kobenga même na partol yope sali solo na yo na kombo na Yesu même ceux qui ont moni moyen ya ko déplacer yaka ya toza kozela yo sale ya topesa na mayele plateau na biso ezali pol na ba mama na bana eli ko ba papa ba mama ba sale na nzambe na biso bana ba pesa ka biso biya mno na ba susi na biso vraiment tozomi na mayele na biso wana tozaki na mama na singa na susi azaki nango ngai pe na zui sikoyo kaye ko tala susi oyo ya mayele histoire o to komi ezali makambo histoire vraie o eza koleka kati na mboka na biso ya solo kolela ezali mingi yango to kobi na mayele makanisi maloba na bato mama tolini boko iko pesa kati na mama oyo azali kolela mama moko amipesi sango apesi li solo alobi ye alembi viwana muninga na ye atikali na viwana yango ye tango ye koyeba Yesu ayeko avuya alobi mama na pesi yo li solo opamba te boye zali na ba mama musuba zali kokoba na lisolo yo tole kisango na basali na nzambe bameka kosunga biso po tango nyoso mutu nyoso te akenda ka eglise ezali ya solo na bana musupe bavai na ndaku tole nini boko yo kopesa ba mama oyo baza kozwa lipamboli ya bana comme benediction me bayebi kilo dango bayebi benediction ya kobota te lingini elogi koloba nini ba mama bakomi bilenge ba mama oyo bazwaka lipamboli ya bana ezali nabota pona zwa mukanda nabota pona zwa mbongo nabota pona zwa soki eloko nini elingi koloba nini mama aboti mwana akolisi mwana na ye bien ekomi na mama moko mama alingi kobimaka ba ambiance butu moyi kokendaka ba ambiance bakomi na ba jemu susu bakomi kosala avant ye akenda ambiance samedi baza komelisa bana bakise ya bakisi ya dozi ya mukie ya pongi oyo ba pesa kabango apesi dozi ya mwana ya kisi ya pongi samedi amelisi mwana mwana lali ye akebi yengati ya ye dimanche ya kokuta mwana donc bana bakomi kolala na ba sik dozi ya ba kisi mukie ya pongi oyo ba pesa kabiso ba mikolo mba mususu soki oza na depression ozo lala te munganga koyi kopesa yo ba mama bakomi kozwa mwa dozi ya mukie ateli mwana po ye akende biyenga mwana tika kolala bakoba na kosala bongo baza kobongisa mitu ya bana to ya solo ba kata na kosala makambo ya bongo mayele ni boko iko pesa na ba mama wana merci pour votre nom yo ezali très difficile pour répondre des questions mais non répondre en haut par la grâce de Dieu donc nous retourne na roba na mama le to bota ka bana to pesa bongo vie le to pesa bongo vie to na posa mwana oyo azala prospère mwana azala bien na vie mais les toujours pesa bongo ba produit wana auto détruire ne mwana parce que ikomema ba séquelles après na vie nae parce que tout ce qui est comme produit chimique auto mila ka tosomba la pharmacie ce sont des produits chimiques donc les ba sali yango eza na ba effet nango aussi négatif donc leur mwana zo melango pour na bitch moko o eza normalité parce que nzamba sala mwana fois là la normale mais ceux qui ont commis ko tay biloko ya sérieuse auto détruire mwana nae ceux qui olingi mwana na yo réellement meka kolondanzela nzambe poete weekend ola la nda kolona na bana yo et ça très important donc linga bana na yo linga no vina yo pour linga bana na yo okoyi olinga mo okoyi botate parce que fona to mukanda okoyi botate parce que na zo ndaku o café futera nganda non ozo bota parce que nzambe mutu apesa ka batu bana et puis okobota na tangu oyo nzamba lingi obota okobota ka bibotela te pona ba circonstances a vie nzamba za na ba solution nyonso soki kaka tozongi na makomi ndenge mama kadia zotanga na matie donc soki tozongi pa nzambe nzamba opere subo moyi na lolengo biso to lingi mais pana na lolenge pardonne moi pana lolengo biso to lingi na lolenge o nzamba lingi mais akopesa biso selon makanisi na biso pe parce que alingara biso koleka. Voilà, maman, oyo opesaka. Bana no bakisi kangama na Jésus-Christ, akopesa mbali, oyo kofana na weekend akatanda. Amen, maman mosali na nzambe mayele nino ko kopesa na kolela mama ya solo ezali na bandeko mama msusu kotela bana bakisi po ye bana alala pongi molai ya bima biyenga. Donc mayele nino ko kopesa na mama ya bongo. Na
récompense. Muto azui mwana na ya kolinga mwana. Comment na kopesa mwana kisi po ala la ponga ina kende boîte de nuit, c'est que na lingi mwana te. On ne sait jamais ce qui peut se passer la nuit. Tozo mona inondation na kisasa bana bakufi. Tomoni ke mutake boîte wa bimika ka boyatiki mwana mwana kweya kufi. Omoni mutabimika bo insandi comment mama o ya lingi mwana. Ça c'est l'amour. Mususa boti mwana po za na bolingwa mwana ta za na posa nde ya mukanda. Mususa boti mwana teke po lingi bana mais le problème c'est que za na posa zwa kambungu wa kaf. Nga soki na lingi bana nga je leur donnerai pas les médicaments pour balala parce que qui sozo pesa chaque qui sera na effet secondaire nango. Ozo pesa mwana qui sera là la ti lobi lobi mwana okoma akomi habitué akomi accro organisme ne kokoma ke soka meli qui cité mwana kolala te. Omoni ke eloko nyoso tu eza mabe c'est parce que ba mama wana baboti bana pa na bolingo ya bana parce que azana posa zwa mukanda parce que azana posa a vivre asala nano ambiance na ya zota la mwana te. Ba conséquence nango ba ebi yango te. Mutu oyo azana bolingo mama oyo azana bolingo ya bana na ye akotika mwana te po kende boîte de nuit akotika bana bango moko te na bute po kende ambiance parce que ambiance wana ko futu elo kote ambiance wana tango yoke yo meli masango lango bini oyelo be ko kanza mbongo uta ko dépenser okomota la siko lobi po zangi mbongo osombe la bana miliki metango zoe ba ke les fruits de mes entrailles c'est une récompense na ko pesa mwana somnifère te po mwana lala parce que be fe nango ezalaka encore plus grave akopi ko kufa kana ba kisu wana yo pie toli na kopesa ba mama botika kopesa bana ba kisi po bana ba lala parce que après soko organisme na ye et comme habitué na ba kisi mwana ko lala lisusu te comme asiko ba pesa ye sur dosage ezalama be po na mwana ko memele pe ba maladie mususu do botika makambo wana nga maye na kopesa ba mama na ba mama za femme de valeur baza une bonne femme qui bâtit sa maison parce que une bonne femme qui bâtit sa maison kotika mwana ye ndengo wana te ke pour l'ambiance, ceux qui ont été tala na histoire passée, ndenge bato to yoka bango sango na Paris ya ba mamo ba kenda sango na Paris so na bango eza ndenge ni botala ka exemple ba mamo bazala kalo ba komo ba yemba bango biso banda to zaki na Afrique so na bango eza ndenge ni mama lelo yonde mutu wa osimba Paris ona maboko ke bana nao baza benediction kombe de bato bazo lela bana ba mama baza ko gêner po bazwa ta zemi ba bota me onza ba pesion ya ofele hein o sala te fort moko te lo bate la benediction na yo na kati na bana wana ta mususu moko aza mosala ya nzambe ta mususu moko aza president de la republique suko zoko zwa benediction zoko negliger bo mama eza mawa mingi mama zongela amour ali boso mama eza na kati ya bible zala femme de valeur zala une bonne femme qui bâtit sa maison parce qu'une bonne femme qui bâtit toujours sa maison koza la femme est censée te parce que femme est censée ye moko aza ko détruire ndako na ye vraiment les seuls conseils na repé soka mama tika makambo na soko lingo mi ambiance na yo zwata nourisi futa ye oleke opesa bana bakisi wana nzamba pambolo mama siko zale siko kolanda biso amen bo pambo mana komona yesu basali na nzambe vraiment biso bana vraiment mayele za kokota boko ba peta ngonyoso baninga na ngaya kopesa kama yele ya solo tozana mayele mususu histoire vrai basali na nzambe mayele nini boko iko pesa na ndeko mama oyo apesi histoire kolela ya mama ezali nini ya solo mama lobi mama na soki na moni etango ko benganga serina ko mona loko a vraiment likonga za ko tianga na motema pamba te aza hypocrite na tunye pona nini mama alobi mama na na posta koka ya no basani na nzambe tinote na kokoba te toujours na kanda na likambo mobali na ngai akamati mwasi mususu babenge étranger makango ya voisine avandi sie bazana e kote moko me mama a presentanga iloko la zane étranger yebite a présentant la lobingaï naza cousine naye et pour qui mi sanga na mwasi wana lobinini fais attention avec ma cousine pambate alinga ka betranger te yo solo esa ya kokamwa alobi fais attention avec ma cousine alinga ka betranger te et koba ki bango ndenga nini na bolingo nga na kenda ka mosala et koma ki na mba mokolo mususu ye moko étranger mwana mwaso ye tiko beta ndaku tango ayeko beta ndako akuti ngai na fungoli ndako tango na fungoli ndako na koti siye alobi naza koluka papa fulani ya solo epesa meli kombote tango alobi naza koluka papa fulani mama mobali na ngai moko nasali sagesse tunye pona nini naza koluka ye alobi no naza koluka ye pona zana lisolo na epo atuna kisoki mobali na ngai zali apre na tunye oza koluka pona nini yo za nani nde ya pesi ngai ke azali kope na ngai nde ya abombi na bo sagesse ya mwasi nde atuni alobi azali kope na yo alobi wi aza kope na ngai ayebi sakinga lobi na kobenga ya étranger na aza kobenga nga tata aza kobenga nga bizarre tindenga ye koyebisa nga ke
aza copain na ye ndia ye ko benga ye tanti ay ko benga ba kombo moko ye senti ke on dirait familial les aki na kati ye atuni ya lobi me yo za ko kokoluka muto etel po na nina lobi no ayebi sa kinga ike yo ozali yaya na ye ozali nde kona ye ya mwasi donc ngai na yaka awa des fois ngamu tunakipa abana na yo des fois aussi na sala ka ménage na ndaku mama e sala kinga ipasi mais na zwa ki sagesse na yebisa ki e muto ye koluka azali te luka ye sima donc po na nina sala ki bongo ndene mwasi ayebisa kinga ke bazaki kokuta na lisusu te ye lokola yebaki ke nga na za kuzini na ye lokola nga na za mwa kosto ye za mukie donc ye abanga kite ko ye liboso ndaku nanga mama ndele na za koloba boye mobala yebite ke na mona ki mwasi wana mwasi wana pete na yebisi na epesa ki reponse te ke oyo za koluka za mobali nanga mais na za nde ya ko yina mobali nanga mkose ni boko ko pesa nga na moma ya ku o na za nango to bandi na o papa. Alors, c'est un problème très sérieux, vraiment très sérieux, mais tu réponds en gros na Nguya et Soumassia. La première des choses, maman, conseil na pesio ezaboué. Une femme aza oyo abatte la randa kunae. Kanda oza nongo eza normal, c'est naturel aussi lika. Mais bombi son pa Yesu. Soit kanda ngo nous confions pa Yesu. Et l'André Likambongo na Kimia Nyos. Pour la nini, ko peur de mobile na hôte. Yo, mituna nanu, tala nanu, maman na bino, a passera di bala nendenge nini. Batata moi si na bino, ba passera ma bala na bongo nendenge nini. Ali mizonga na yo moko. Tuna mobile na yo, nazo satisfaire yo biente. Qu'est-ce qui se passe? Nda ko ezala salité bando ko tuna ba question so bando tuna ba question ba question bando tuna ye e ko matisa mayele na ye akoya akufuka mela yo donc yo zwa eza pasi na yebi mais soko me myongo yo moko ko souffrir o ko yine pe davantage mais zwa yango confions pa Yesu ale mitala ndenge nini o me mara cuisine na yo zana ezala propre chambre no ezala propre au talisko yo babochi na yo génération passée balek sekondene après au tikion yesu yesu romemango akopeso solution étranger wana akota suna ndaku na hote voilà réponse nga za nango yango wana mama makatino koko za kupesa ndeko mama wana ipo na mama wana eloko na webise parce que soki ya zo bomba ngo na motema zolo bate mobali na omwana neti mwasi na nga ebita o continuer obibe zo bisa biso ke l'amour esquisse tout elle croit à tout et elle espère tout elle supporte tout tant o yebi ke yo yebi le soko lingi ye il faut o loba parce que soko zo bomba ngo na motema mabe Bibezo bisabso garde ton cœur plus que toute autre chose car de lui viennent les sources de la vie parce que tant ozo bomba la moté mais a haine moko ozo kolisa mkomsu na kando ko osale mabe o tiembeli oso ko fandi si o lobine papa likambo sala kana yebi talo sala ki bo sala ki ako s'excuser puis na soni wana na ko banga akoloba na ko sala ngo isuta ko tika mais tant yo ozo bomba kanda pezo kola kande zo kola haine zo kola za lokolo zui prisonnier moko tie na motema na yo aza pembeni me ozo yina e donc aza deja prisonnier na kati ya motema koko sale mabe conseil moko ezali fo nzambe asunga yo nkolo a éclairer yo ofandi sa papa oyebise vérité soko yebise vérité otika mwasi wana soko yebise vérité te ako continuer na ko continuer wana mabe kokota kati na po ba penser nyonso ba sentiment eutaka na mitema so bible ezo bisa biso eye en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ eza sentiment ya amour ezali ya pardon eza ya obéissance eza ya humilité donc yo fo mi kiti so fandi papa etala makam na ene tango kolobela ye okomona kande kolongwa okobosana bofanda siko malamu mais tango zo ebisete enezokola en wana tango kokola mukomso kosale mabe bosuka mabe conseil ya bien yesu azala kati na bino nzamba visite yo pozwa courage ko ebisa papa pe ya ko pardonner na kombo na yesu amen mama maele ni koko pesa ndeko mama na lisu merci ndeko pesa nga parole pona ngai mama ngai maele na opesa okaka vraiment félicitations parce que na moni ko za femme de valeur
na monique oza femme de sagesse oza na sagesse ndenge o joie qui rôle yambaki femme étrangère wana na ndako maman me conseille na kopesa yo soki yo roki ko vanisa papa te olobela papa vomo o kende ko kuta mosala nzambe soko za possibilité ko kuta mosala nzambe kuta mosala nzambe opposer problème wana comme ça mosala nzambe ko inviter mobali na yo comme ça ameka ko expliquer bino yo expliquer mosala nzambe ndenge zali o senga mobali no pardon ole ki mobali no senga pardon yo senga e pardon et puis na ndenge pe papa lobi tant que pe papa papa za mobali biso za basi parce que loko pe biso pe e ki mi sera pe mibali na biso na ndaku comportement na biso ta musu poza propreté soko bon sera pe mbeto te maman appartient le lobanda bon sambe to za vraiment femme de valeur o bon sambe tu cuisine ne za la propre bantu ne za la propre ba sain ne za la propre salon ne za la propre na toilette sur la masube za la te na mbeto sur la masube za la te na ndaku sur la humidité za la te po loko musu pe ki mi sera papa yango wana papa mosala nzambe ya lobi ya za mobali so za basita musu to yebra to za ba defaut wana muto papa okota na ndako mona kaka azo kima na ndako azo zo mwasi musu parce que mwasi na za propre par rapport ya mwasi na ye ndako yango le seul conseil nga na opeso ka yango wana mama vraiment nzamba pambolo pona moni koza na sagesse za femme de valeur ozape mwasi oza mwasi ya mayele yango wana le seul conseil nga na pesio vraiment nzamba pambola. Allô. Allô. Oui, amen, papa limbisa biso vraiment na dimakio allô mais na taki vraiment à côté pambate tozaki koyoka mayele ya ndeko mama ya solo yo ozali na mayele ya kopesa ozali na lisolo na yo oyo lingai kopesa meza na telefone en direct tozali liboso abasa na nzambe okoyi kopesa biso merci kolo pambola yo mama moko pona zuwa akalingi mafuta asopeli mobali mobali ya kufi mobali azana na invité za bandela mususu togi epe po azana zuwa mingi alo binu bokanisi nini na mayele ya oyo ya ndenge oyo bamama oyo bakoki kozwa makanisi oyo ya ndenge oyo ke pona zuwa ozwa okalinga mafuta osopela tata bana akufa yo tikala bomoni yango nini bisolo wana amen ba papa basali na nzambe mama boyoki makanisi ya papa ndenge alobi ya solo batie na ba réseaux sociaux ndeko mama moko akamati likolo ya zuwa azwi mobali na ye zuwa elekaki makasi toyebi te likambo nini me asopeli mobali mafuta kati na nzoto mafuta ya moto mobali akufi sur place likanti na bino koza nini mpona kopesa mayele na bandeko mosusu zuwa eleki oyekoki kotinda bango na nivo wana mayele nini bokoki kopesa na bango na komo na yesu tobandi na papa merci mingi na motuna na mama kadi na okene rapide la jalousie tue plus qu'une arme. Donc, jalousie est à la limite. Même nous avons dit que nous avons la jalousie na envers Bisso Bananae. Nous avons touché Bisso. Mais jalousie nous avons la limite. Bisso P, comme nous avons dit que Bisso, il faut être la jalousie et nous avons la limite. Donc, nous avons dit que nous avons rayé au talon de la moto. Malgré et suit et ça lui passe mais on maîtrise la jalousie nayo parce que dialogue et l'équinios peu importe au papa salio peu importe au madame salio l'air et le commande et Dieu na motema pouf on maîtrise en haut au tenu no kimia après au tenu directive ya nzambe nzamba ko sunga pour oyeba ko aborder problème mais ça la vengeance t'es parce que jalousie tire au kenya réchauffer ma foute à ma foute à et mon an sa vengeance alors nzambalobi à moi la vengeance et la rétribution mais ceux qui yo comment ça la vengeance au salon au nandengue moko au rebord dosé t'es mais tout ce qu'elle a nzambé à sa la vengeance à sa la rétribution. Amen. Voilà réponse au nga roupé sa moutou nous tout n'a maman kati. Déjà, il y a des gens qui ont chauffé ma foute à sauver la moto. Il y a des gens parce que tout le monde a ma foute à sauver la moto. Il y a des gens qui ont chauffé la moto. Et tu dis, il y a une Bible qui dit quand tu te mets en colère, ne pêche pas. Pourquoi? Parce que si tu es un peu plus haine côté diable à côté. Satan attend à kokota bolingweza isute parce que si on a bolingo ko supporter au fandi au limbisi e wana en étant que kota ka diable soka zui place na kanda wana osali mabe on ba parce que na kanda ko la na kanda te au bibelo bi parce que kanda na namoni mutu atie mobali pembeli na kanda mobali akufi pona nini kanda
et on s'abatto keba na kanda la colère c'est démoniaque kanda est un diable wana nyoso loge sala ki bongo jalousie et mimi kanda ya makasi kanda wane vimbi na motema tango e vimbi explosé mama po mutozo wa mafuta osopa fimbo ya pamba chicote po beta mutozo banga mo siko mafuta wana c'est démoniaque diable déjà c'est azo ki place na motema na ye motema c'est koma ki mwindu motema c'est yinda ki bolingo c'est longwa ki nazo ebisa bande ko toluka Yesu bibelo bi rechercher la paix la sanctification avec tous poko mana point wana na ebite na ko expliquer ndeni po ebangi singai. Amen mama ile nyoko ko pesa na ndeko mama ya zua makasi ndenge. Merci mpona na question mama kadinga pe na mona ki ango na mona ki ango batindela ki ngango na réseaux sociaux yaki na WhatsApp tango na tali vraiment na okipa sina ndenge na mona ikoro ya papa wana e lali na se na ndima ite na kasika lokwa ya réseaux sociaux ka ndenge le ka bongo na mona ikaka ke za na ngoka ma sekinzo wale ka mbasolo vraiment franchement mama isiko zali ozola ndabiso vraiment na ebité parce que ezali susu motemo nzamba sala ki otewa na za penali se faire en personne parce que papa ya bana na yo vraiment. Est-ce que un jour vous expliquez ba anonine hein maman c'est-à-dire bana na pendenge bazan ba père de papa na bango ba père de pe maman po yo maman au kende prison suko bana na ba placer bango bana na ba ko sa un jour ba kondima maman a to expliquer bango vraiment maman nzamba sunga yo. Merci bandeko balandi ya Partol TV kolo apambola bino kaka dali so na biso ya ba mama ya yato kobite na kozela bino baninga nga bobenga bopesa maman ibo akadi tozo zwa nyoso toko triete ba papa na biso ba mama ba kopesa biso ba sango kola pambola toko mimbala ya sima na komo na Yesu Christ. Happy Box TV. Happy Box TV, c'est le bouquet pour regarder Partol TV. Dans la rubrique religion au numéro 358, achetez les décodeurs Happy Box TV sur www.happyboxtv ou chez Pactol TV. Sans aucune configuration préalable, la Happy Box TV s'adapte à votre connexion Internet partout dans le monde. Happy Box TV, c'est la télévision autrement. Pactol TV, votre chaîne chrétienne incontournable du moment, mais surtout celle de la différence et de l'excellence, est présente dans les bouquets Happy Box TV et Orao Télécom. 100 € pour l'achat du décodeur et 12 € seulement par mois pour regarder plus de 140 chaînes africaines et religieuses, Canal+, Beansport et Pactol TV. Ne tardez plus, achetez ou commandez votre décodeur Happy Box TV pour regarder la télé autrement. Happy Box TV. Ebenezer Ministry vous recommande de prier sans cesse, car c'est écrit dans le livre de 1 Thessaloniciens, chapitre 5, verset 17. Pour apprendre à prier en ordre et longtemps, la bonne adresse, c'est chez Adassa, le cœur de Dieu. Adassa, le cœur de Dieu, Jésus-Christ est Seigneur. Nous avons des prières en ligne tous les jours. Les premiers cultes, c'est du lundi au samedi, de 4h30 à 6h du matin. Et les deuxièmes cultes, du lundi au vendredi, de 20h à 21h30. Les veillées de prières sont programmées chaque samedi de 1h à 6h du matin. Les prières d'intercession du lundi au vendredi de 12h à 13h30 et de 16h à 17h30. Et les cultes du dimanche, c'est de 9h à 12h. Vous habitez en Allemagne, faites le 0049 221 98 20 34 15. Votre appel part de la Belgique. Faites le 00 32 42 44 10 75. Vous nous appelez depuis les États-Unis, faites le 001 209 255 1000. Vos appels partent de la France, faites le 00 33 1 78 90 03 32. Depuis la Hollande, ce sera les 0031 635 205 040. Les codes d'accès aux prières sera les 14 40 99 et 10 15 50. Pour l'intercession, les 11 11 52. Et pour les cultes dominicales, les 14 40 99. Pour toute information
allez sur www.mireilleadassa.org. Et pour nous appeler pour de plus amples informations, faites-le 00 31 6 26 88 31 01. Pour apprendre à prier en ordre et longtemps, la bonne adresse, c'est chez Adassa, le cœur des dieux, avec l'archibishop Nathanaël Banza et le pasteur Mireille Chilumba Banza. Adassa Ministry, le cœur des dieux. Apprendre à prier en ordre et pour longtemps. Du nouveau dans la ville de Bandundu, les majestiques hôtels Bandundu. Situé dans les centres-villes de Bandundu, dans la province du Kwilu, en République démocratique du Congo, l'établissement Majestic Hotel Bandundu propose des chambres et des suites indépendantes. Une salle polyvalente de 100 places et une salle de sport. Connexion internet gratuite dans l'hôtel, plusieurs chaînes télé dans toutes les chambres, luxueusement décorées dans un style élégant. Au Majestic Hotel Bandundu, des mets locaux et internationaux vous sont concoctés par un chef étoilé. Classé 4 étoiles, le Majestic Hotel Bandundu est doté de toutes les commodités. La belle terrasse du Majestic Hotel Bandundu sera un endroit idéal pour vous pour prendre votre petit déjeuner ou simplement pour vous détendre après une journée passée à travailler ou à visiter la ville de Bandundu et les sites touristiques locaux. Le Majestic Hotel Bandundu est aussi une offre de rêve pour les natifs de cette ville. Bana Bandundu, Banningville, Benkwen, Benkwen na bwala ku tala babuti to ku sala makambu. Kisika ya kulala même monana. Pour vos réservations, faites les plus 243 852 902 232 ou les plus 243 828 872 275. Le Majestic Hôtel Bandundu est situé sur l'avenue de l'ingénieur Moutima Sakrini, ex-avenue Kassai, dans la commune de Bassoko, au centre-ville de Bandundu. Le Majestic Hôtel Bandundu, c'est le meilleur du coin, le meilleur de la ville, le meilleur de la province. À très bientôt chez nous. Nazubinga bino. Boleka na Partol TV, poete totombola lisusu, Yesu oyo abenga biso. Ne zappe pas, ne change pas la télé, c'est Partol TV. Je vous invite, que Dieu vous bénisse.